Zali esengo nanga na zali moto esengo bo pesanga 2 minutes na lobele makambo malamu bo pesanga 2 minutes na rappeler bolamu nae bo pesanga 2 minutes ya ngombe na bosi na opesa zela tika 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 pour le but à moi attaque le bon zela monsieur c'est studio comme ba boye ba que ndaku nyonso etelement bato basimbela ngo poto poto bazali mais tant musu balala kakuna te. Mobali ozo mona na vie. Moi si ozo lula na vie. Eza na moto moko asala ki mosala. Kwa koma oye azali. Boye bike biso tokoli na ba famille a pasi. Touti na ba famille on a lobaka ya 4x4 koti machine yo moko bimi ok. Mutako bendo azali te. Mais nous avons eu la grâce d'avoir une personne très chère na miso na biso. O nzamba bateli kino lelo. Moi si oyo atikalaka kolata bijoute natikali komona te mama oya botingai à l'époque ala tata bijou natikali komona ngote azwa bijou na ye a investir en une éducation na biso pour le loto koma mibali. À l'âge de 10 ans j'étais très malade na bandundu malade nazo bela na komi kolia na sonde mais cette dame était là. Aboya kolongola zemi, akolisi biso, na pasi. Moi si ateki na gambela. Mikolo nyonso ateki na gambela. Par plus de 32 ans, azali na gambela. Azozwa bilamba, otobenga bilamba ya manevre. Soki bato bakati na suka bakange, bapesi moi en gros, babiloko etika la rapoa belela. Ateki mafuta, ateki matungulu. Moi si mobali. Po akolisa mibali, akolisa bana basi. Lelo to telema, bato balula sango na television. Mais ça n'a pas tout le monde qui m'a dit que je suis famille période où je suis foutu la route de Kali. Je suis venu à la maison de Kali. Je suis allé à la chambre et au salon. Je suis allé à la maison de Kali. Je suis allé à la maison de Kali. Je suis allé 4 à 5 personnes. Maman a fini qui est ma puta. Je suis allé à la maison de Kali. Mais les colons ont été ici. Ba kapo ya mapa. Bon moni ba sachet ou ba vinigar ba mapo ya ba mama ba salaka a tiango likolo. Pour ceux qui m'boule beti, maïwana et tangela sachet biso to zwa pongi a moulaï. Moi si wana nzamba bateli yeti le loazali. Moi si wana nazo tanga na tene de la gombe, mokolo moko, ba bengani nga nazo fouta franc belge à l'époque, ton nou fouta ba dollar te. Il faut na sale examen. Moi si wana na bengi azalaki na hôpital lande konanga moko a belaka kweyaka na accident moko, azwa ki choc na moutou. Bazaki na hôpital ya madaila. Côté à Mokali. Na kei mama abimi. Toye na nda kwa zole. La bimbo mwe zate mena kosungo po na klasse. Azu ma puta na ye. Ba wak solande. Toye na ngoti na Pascal. Ateki yango na buwaka nzoto. To rekipere mbo wana tusumbi franc belge. Lobingai na kei na tangi. Pole lona koma sango. Mwasi mobali. Abimaka 4h di matin. Azu ya na gambe la po ya kote. Azu nga ka 20h30, 21h. Abandi kolamba po biloko ebela na 23h. Bazola musabiso, poto ya kolia biloko, nanda kumoto manovana na te.